Oza irreconnaissant, okoprogresse te, parce que Escobar pa kozwa production moko boye, ou soit Bigas akozwa production moko boye, atali ke aye aza na baproduction ne mosusu, mais tombe même date, akobenganga peut-être de base: yo kende zwa mwa, kende zwa mwa shida oyo. Koflatter bango en avance. Koprofite te, mais koloba baréalité, koyebaka mabe ya motu be bolamu ya motu te. Soki akufi, ntango moto aza en vie, faut koyebaka déjà ke alaka bien be alaka faux. Mpona nzembo mosusu toyemba, esala bien na bandeko tu baolanda biso. Yo mpona kaka oza mpe na studio te, otya banzembo ya sika ti. Voilà, nzembo moko ya sika ya bien ekosala bien. Cuivre Roussel, voilà, Cuivre Roussel aza na biso wana na kati ya plateau, donc azoyamba, azolanda émission en direct, sans oublier Supra ye ya MK KM, voilà, KM Musique. Supra toza na ye awa, voilà. Rendez-vous ya mosombi na moteki. Fabeta mwa malembe, son ezala na mwana se. Rendez-vous ya mosombi na moteki, Yesu kaka se ntango échange esalamaka. Donner, recevoir. Un palmier ne donne pas de bois. La pédicure ebendaka santé. Goga mwa Gungwati Sébastien. Ekocho. Batika madusu na mbabola po ekotisa mopepe. Ngai nafungoli bouton mpo naleka mopepe. Motema na nga si okati suki ya makasa. Samso ose réduire nga na bapromesse na yo ya lokota, me nandimi defe, nga nakokufa na yo elongo. Ya treme biga, natia yo se na fond dekla ya motema na ngai. Naza susu na place te ya kobomba bolingo mosusu. Elvis Mayele Manda Shuva Ganga, nakata contrat na bilulela, nakoma korulela bonanga. Elenge ya motuka ya yo moko na volant, kurude sentiment ese8 ye moko na veste ngoroda lure ndenge okofinanga lelo. Louanse. Kwede modelo komanipile yaya. Sébastien. Usele cuivre ngaye. Louanse. Ekotusa mandeo. Merci. Ok. Voilà, esali bien makasi, esali bien na bapalais nde nalobaki, na bapalais babeti maboko, esali bien fana zéro. Voilà nde nalobaki, lelo eza spécial Cobetox, tozalaki wana. Jay Fongo okobendela biso esika tobanda osala interview na baprésident Bigas, baprésident Soba, bafonde Domonise. Esalengako bien makasi. Fonde Domonise ye moko mpenza azoyemba cri moko ya Cobetox oyo esala ye bien, oyo esala ye sentiment. Voilà, okobenda mpenza, obendi, obendi, obendi. Voilà, mwa micro epai ya, voilà, Zege Mabionda. Zege Mabionda, makambo yango ezokendele ndenge nini mpo na carrière na yo moko? Ezomona makambo yango ezotambola na lisu ne eza wapi, na Kisasa mpe na Kimpese? Te, en tout cas musique na monde eza nango partout, hein. Musique eza nango partout. Ouais, micro, voilà. Musique mpena na monde eza nango partout. Donc lelo tomoni bainnocent bauti bagoma, mais lelo akangi mboka ya kosakana te. Sasi mpena kididi kididi kiki pikidi pipipidi. Merci beaucoup, fa, merci, merci. Tokola ngonga. Nayebi te, en tout cas. Voilà. DJ Samba, na minute oyo Zege Mabionda pena parcours kitoko, carrière pena kitoko, CV eza plein, CV eza plein. Lelo kutu nalata bacasque ntina bandiai na ba RTNC, bastudio makasi oyo eza mpe ke baartiste ebele ya Congo badaye mpe. Nalati mpe bacasque wana te. Oyebi générique nabwaka pa Deplick? On dirait dans na yoko. Wodi bapoleleka basei bulako, bapoleleka basei bulako, emame lusumba balelwa to malongoka. Alayaka na bala yo, na bala yo yo, na bala yo yo, na bala yaka na bala yo yo, mama na ngai yo yo, nazangi mongo libale yo yo, nana kofuta wa juste kuifra kofuta ngo, mama na ngai yo yo yo. Zeke Mabionde, osali boulot to na animation ya bakimpesi ya bakisasa, yango na kotuna yo, ozoclasse carrière no wapi ti sikoyo? Est ozomona ka carrière no ezondire bamusique mwa basima palin, ou bien ozomitia mpenza en tant que professionnel? DJ Samba, omoni nga mpena nazalaka masa, excuse, oyo eza émission moko boye ya kwanga na mbolongo te. Biso to badoyen na bino na cope oyo, do ntango nasola fo koboma moto. Tala. Omoni lelo, soki nasali ingratitude na miziki ya kimpese, seke bakopesanga mpe mokongo yango te. Leader, miziki tobetaka na yo te, oloba bien ke ezaka moko. Jay Fongo ayebi pasi eza kaka lelo nde na bamouri ya miziki wana baza susu te, toperda bango. Mpo nga lelo zege nakokutana na producteur mpenaki atie makambo en batterie. Zege Mabionda, na minute oyo, petit na nga, na confiance na yo, nakutana na un bon tonton moko boye, vieux moko boye, naotia pena 500 $ ya générique na ndiai, 1000 balles mpo na clip, matraquage ya nyama na bachaîne nyonso ya Congo. Osanti mpena ke toza wana, eza facile mpona se sacrifier, nateka ata mokongo, bana na nga bakende na bango mpona succès ya mboka ya Congo. Oza prêt? Eh! Biso toza mpena basoda ya ntongo oyo eza mpena ke navanda na baleader Benzema boye, toke mpe ndule, tolie te, tomati likolo ya podium, na suka nango mpena boye, ve na nga de base atini yo evida evida, yaka yaka, pesa animateur alia. Mais un mosusu mpe ve alie te, apesa nga kaka nazwa souffle ya kobwaka likolo ya podium. Nazalaka prêt ya kose sacrifier mpo na vie na nga. Nalingaka vie na nga makasi ya ndule koleka mama abotanga na papa abotanga. Donc nazwaka vie na ngai ya ndule lokola porte ceinture na ngai. Donc so naza na porte ceinture te, moyen nafandisa ceinture seke mbati ya kozeba. Voilà, toyemba, sunga biso toyemba. Nga na olinga mingimingi ovandela na babilo ya Cobetox ya ekosala bato baa na bapalais mwa bien, mpo tozoluka beaucoup plus to immortaliser ye, akomonanaka su te, mais totika ye présent à travers bacri na ye wana, ekosala bien makasi. Chibelebele mwanandu yeyi yaya yeyi, chibelebele mwanandu baluba balye, chibelebele mwanandumbe bakongo balyefumbwa lelo visa Kongo yeoa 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 yeoa. Ozoka leader Benzema, oza toujours na note. Yeyi chibelebele mwanandu yaya Bernice Cuivre, naleli Leticia Cuivre na ngai, yoka papa Cuivre, papa ya bana, nazolela. Yeyi chibelebele mwanandu baluba baliembwa, chibelebele mwanandu bakongo baliefumbwa lelo visa Kongo. Eoa, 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 eoa. Toyeke. Yenza komba, yenza komba ko, toyekeko, yenza ko takama, yenza mbe na ngai, misiki eza ya makila wololo, chibelebele mwana nduma baluba baliembwa, chibelebele mwana nduma bakombo baliefumbwa lelo. Voilà, visa merci. Kongo. Yaya. Wow. Boma. Voilà, merci beaucoup na bapalais babeti maboko. Babeti Michel Aloa, maboko, merci, babeti maboko. Toyebisaki bino makambo ya boye nulle part ailleurs kaka na RTZ. Po RTZ ntango toyaka seke toyaka mabe soki Beni Binda ye na ba hip hop show Disamba ye na ba fara fara Chef Ador ye na ba miroir seke DJ Samba. olemwaka bobungaka wana. Nakati yo maloba te. Oyebi ke tatouiler azolanda. Tatouiler ka voisin na yo awa ndenge obimaka na libanda kaka ya chaîne awa na portail. Portail yo omonaka wana. Moto ya makambo moto na yo alela yo fa. Ayebisa yanga na yebiso kaka bongo. Etali yo ya tango Seke obima. tokoluka ya après émission. Voilà. Na banda oloba makambo ya boye fo boretrouve kaka na RTZ mpo nguya ezali forte force ya RTZ eza bato entouré yango pourquoi pas militaire na bango ndenge mokonzi Kilengo malobaka soki awaka ye na avenir musique hip hop show ye na Beni Binda Miroir de Star ye na Chevador et puis Fara Fara ye na ba live nango boye nulle part ailleurs. Première émission depuis Kipesi ezalaki Kipesi na bensima sono abima bebe alimbisanga. Voilà. Mabionda. Nga na olelaka mpo na omona travail eza mpenza. Na ba palais ndenge monika ndo tobwaka awa. Moko alamuse tala lamuka ye wana ye wana ye wana azobwaka. Donc bato balamuki deja na ba palais ndenge baza boye. Mais bato ndenge bamona te mabionda oyo ya travail bamona yango na makambo boye. Mabionda on dirait négligent. Moko ndenge alingi travail, moko amitiki na ye. Mpo na nini? Komitika na sens nini? Mwa mabiondo ndire mpenza ndeti mikolo na asiri teke travail mabiondo azobose. Excusez, DJ Samba. En tout cas nakozala contre ya maloba na yo te. Komitika na sens nini? Mwa bondi oyo doze no travail. Excuse, ah merci pour na travail c'est bon. Pour na mambo ya swagata ko. Te, swagi te, swagi te. Nga zaka ya swagata Te, tout le temps. Ata swag- moninga na lipapa c'est que lipapa moko boye. Swagi etikala swagi. Ah, Mpo na merci. travail nde beaucoup plus voilà. Po yo bato baotala na miso na palin, baotala Zege Mabionda swag mais baotala eloko ya saper te. Mais baotala oyo ebimi pa Zege Mabionda. Mais oyo ezobima kati ya Zege Mabionda. Premièrement d'abord eza aspect physique. Voilà. Ozo Oyo comprendre? ezobima siko na kati. Oyo ezouta kati na ngai. Ntango baolobela Zege Mabionda so natuni Roussel Cuivre aza awa, ayebisa ngai abi, so natuni ye Zege azalaka nani, ayebisa ngai Zege aza animateur. Ayebisa ngai teke Zege aza sapeur. Yokanisi Zege yango ntango balobi no animateur akoya ya ndenge ya uti Te, bilanga, ayaka ya auti baswa. osola. Aoyaka ya To baswa. auti osala, nini repiquage ya Nini fo bamvunza ya matungu. Nini fo bandeko na kipesi bayebaka Zege travail eza nango kaka normal. Eloko kaka nakoloba, en tout cas même bato balandaka biso. Lelo oyo ba TV ezala te, ba TV ye. Voilà. Est-ce que bato oyo baya na ba TV oyo baya na ba likanisi wana, eza na ba basali na Nzambe misusu na mboka oyo, soit ba mama mosusu, basambelaka pe mpo na bango, ke lelo bozwi ebakisama mpo basala susu oyo ekoleka ba chaîne oyo. Donc kozanga kaka nde ba amoureux ya musique. Yango ezosalaka ba travail na biso moyen monana. Eza te, ouais. Omona nga lokola négligent. DJ Samba, lelo nakoloba même leader ndenge aza boye, ata na répétition na ye azwaka ba problème. Po kaka nakangisa tata oyo moni awa ndeko na nga oyo, moninga na nga oyo, collègue na nga oyo. Oyebi ke po tozwa nanu guitare oyo, guitare oyo. Soki aza nango te esenga nini? Fo mbongo ebima. Voilà. To louer yango. Mosusu tokende boye po bozwa guitare wana $10. Mais nga pe lelo Zege Mabionda à part ndule mosusu naza salarié te. Esenga na frapper pe ba porte. Eza na ba porte mosusu okokende frapper boye akobule lokola yo ye kozwa mbongo na ye po kende peyela ngo ba imperial, po peyela ngo ba Jack Daniel, to po peyela ngo ba biloko moko boye. Or ke ozosala effort po na mboka na biso emeka quand même ko s'en sortir na art oyo ya musique. Ozo comprendre? Donc lelo na Congo central eza na batu oyo baza na indusa, baza plein na idéologie, ba comprenant que ba petit wana to leader wana Benzema to Escobar ou bien Big Anthony aza kaka musicien. Ozo comprendre? Donc ba soutenaka biso nde batika kosalaka ba semblant ya kobelelaka biso na babalaba. Lelo ya na crime moko boye nazobwaka nga mona komoyokela ngo soni na babalabala. Okoleka balabala mo. Tala ye yango ye wana bwaka kelenge. Eh, mais naotala ere mosusu naza ya lipazi, ozo comprendre? Cri yango eza cri nini? Soki balia yaye, kolela te. Yo mpo oliaka ya bato, ale pema no pema, eza nango ya yo. Bor wana ezwi base ya kosakana te koleka na badiske ya bamasa mosusu na mboka oyo. Kaki wana pamba, mais cri base wana ya pamba, nakotela yango mpe studio te. Soki nakosi, namataka bamituka, nakatisaka baprince. Animateur ni yo bangana na bamboku so ya bimi eh te, nga nazonga nani? Na vie babangaka moto te, me barespectaka moto. Te, na ndenge ya boulot, na cadre ya boulot. Eh, DJ Samba. Na cadre ya boulot. Baanimateur nini oyo babangaka ngai? Mpo ngai abangaka nanga baanimateur te. Se yo bangana no mutu te. Eh, nabwaki kutu na bapodium ya bakisasa ya bakana. Ngai abwaka na bagrand baanimateur. Na nsima na wana ngai alandaka yo. Abwaka na bazakano baoyo babwaka ba eya mado, nabwaka na bajohnny Mbembe oyo abwaka zete pema moto pema, nabwaka na babill Clinton. Na nsima na ana kipesi nalanda yo na nsima. Nga nabwaki na baanimateur ya bakanda oyo bato bayoka o lobeso, nga nabwaka na ye. Zeke Mabionda. O nani, nga nabwaka na Zeke Mabionda, Zeke Mabionda. Obanga motu te. Zeke Mabionda, na nsima na wana alandaka yo. So otali mpenza oyebi te loko ezanga seke na nsima na nga eza supa. Na ezanga nsima nani? Na nga, na nsima na nga, na parcours na nga, seke fo ezala lifanto. Te, na bina ndenge ya boulot. Ah, naolobela boulot. Bakoma bateti yo ya wana te, fo oloba ke ngandi élève na nga akoboya yango, yango te leader Benzema. Tambusa micro pa Didier la Loi. Na nsima na nga fo azala mwana oyo awuti na mokongo na pesa nga. Didier la Loi micro, voilà. Didier la Loi, outi otangela biso trois titres awa. Mambiri Ndanga Masada Masadete, eh? Bon, tozwa ata mwa extrait ya bakombo no mwa makasi otanga wana, ekosala bien makasi. Olobi DJ Samba. Extrait mwa eloko mwa moke ya ba trois titres no otangitangi wana. Eloko mwa moke. Oponi kaka na trois titres wana, Mambiri Ndanga Masadete, soki na nini, mwa eloko mwa moke ekosala bien wana. Makasi. Soki eza charge fa asalaka mwa eloko mo boye ya bien, esala bien kaka. O mambiri mambiri mandanga mbiri ekomi koboma, mambiri mambiri mandanga mbiri ekomi koboma. Yaya vandelanga na bwake o masada masada ete bana bakomi obunga nzela, o masada masada ete bana bakomi obunga nzela. Yo mansale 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 ete DJ Samba balobi mambo ozoluka eza Voilà, sika ya merci Samba. beaucoup, merci beaucoup. Fa pe mano wana donc Voilà. wana eza biloko ya sika eza na kati ya studio. Eza na kati ya studio. Wana eza Question biloko ya wana efona tuna yango Benzema. Leader, bongo yo zusu musicien aza kati ya studio, bosala ndenge nini? Eza contrat obe ndenge nini? Musicien nini yango wana? Musicien yo, musicien na oyo ya zigida. Mais aza na studio na œuvre na ye. Ouais, eza Aza na contrat studio na aussi. œuvre na ye wana ya ye moko, ya cachet na ye, ya mamune ya ndule. Mais biso, mpo na biso, soki tozobeta eloko ya lisanga, tozobeta eloko ya lisanga. Voilà. Ezalaki mingimingi compétence, mais ezo empêche biso te tolobela ye mpe carrière na yo. Semaine ya liboso tobandaki no émission farafara, ozalaki na studio. Lelo tokomi wapi? Nautaki déjà oloba ngo na ebandeli. Tozalaki na studio, oyebi ke makambo tomifidelaki te, ezalaki prévu kutu nzembo wana, nzembo mosusu wana esila déjà. Masa ye koda ye tuka esengaki mpena funa stoppe, parce que talaka masa bozalaka ne aza te, yo oza na basentiment ya kokende yembaka kuna, antuka eza mpena bien te, po tozalaki na mawa kwa. Donc na miniti oyo makambo nyonso eza freiné. Siko makambo nyonso tu lokola tokundaki masa, lelo toye toye émission mpo tolobela mambo ya masa. Après lelo, lobi tanto tokoki video bien, lobi kuna. Donc semaine oyo tokokota, tozaka na mambo ya studio. Voilà, rapidement opesi biso kaka na programme, makambo ndeni ezolekela comme ça, badédicace. Nga na otikele yo na Zeke Mabionda ya plateau, bino nde bosisi émission. Mpena baprogramme ya mouvement eza pena te, mpo eza na orchestre moko te ezorepete. Oyebi mboka ndenge eza. Voilà. Donc, programme ya eza studio kaka te. Juste toza na studio, tobeta trois titres. Kutu bauti parolier na ngai auti otikela nga nzembo mosusu fu nayembela honorable Lorian Nzolani. Yango oyo mpe naza na Yo komano te, yo moko yo ezalaka pa. Nakomaka na nga, mais nyonso te. Mosusu mpe bakokomela nga, eza problème te. Ye akomika, eza neti moto akomeli yo lettre, yemba yango siko batala. Voilà. Voilà. Donc makambo tu mikolo oyo eza ya Ezali bon. kopema. Yango moni Espoir Samba, le biologiste français, ayebisa ye nga ke kende émission, lobela mambo ya banzembo quoi. Voilà. Moto wana studio quoi. Nazo profiter mpe napesa vie na nga Bundu Telito, grand prêtre Bundu Telito, mfumu wa Belo, Héritier Matins, elilingi ya Héritier Papa Matins. Zeka Luseka, porte-monnaie magique. Héritier Rodman, Matins. un Américain au Congo, akale protocole d'État. Ouais. Wana mpena bato na ngai ya zikida, base na nga mpena yango wana quoi. Voilà. Voilà. Tolekisa mikoko to oyo bino nde bosisa na bino émission oyo. Nga naosala kaka oyo ya nga nakosala, après nakosundolela bino, natiki na nga bino, nga nake na nga. Zeke Mabionda, opesi biso programme na yo, opesi biso na programme ya IBG. Voilà, makambo ezokende ndenge nini? Mwa quelques dédicaces comme ça, nga na kotikela bino plateau oyo, tosala yango, hein? Temps ya suka oyo spécial Cobetox, bino nde boyeba ndeni boolekisa yango, mpo bino nde bozala na ye. DJ Samba, mpona kopesa nga so micro na minute oyo, mpena Zege Mabionda, tozaka pale pale malgré virus oyo eza na mboka. Micro, micro, micro. Donc, Voilà. virus oyo eza na mboka, yango evandisi biso mpena na pale. Donc programme mpena, position comme tel mpena, donc eza nano te. Ozo comprendre? Poso tolobi topesa position, seke fo mona mwa ndule moko boye to mwa nini, mwa nini. Kaka baémission mpona kosensibiliser bamessage mpa bafane na biso oyo balingaka biso, bacontinue toujours kosoutenir biso parce que toza baartiste na bango. Soki bazosoutenir biso te, biso mpe moye tozala na bafacilité ya kolekaka awa Eza te. Ndeti soki naa na nga na bato oyo baotya mpena babatterie ya match te, seke nakoya émission te, ozomona? Mpe ya swagi lisusu, ouais. Ah, merci vraiment. Naolandaka yo, naolanda mpe bandeko nyonso baza awa. Donc na minutes oyo bato nyonso bayebi Zege Mabionda, autrement appelé l'Express des animateurs, animateur oyo azokomisa baanimateur tuti na destination. Donc mbongo na yo kaka omonanga mpe natie liboso pale charge yeyo. Ndenge nalobaki, hein? Tosala course na motu te. Oyo amoni ke aza ne le devant ya kobeta likofi, abeta, mais place mpe kekotela problème ekozala. Donc bacontinue toujours kosoutenir biso, baoyo balingaka leader na bango Pape Escobar Manga Sende, aza wana mpo na bango. Donc mouvement na bango ezali, ozo comprendre? Donc idéologie ezaka moko. Nabosani te ve nanga Clovis Ebunze, ve nanga Flori Electro, ndenge nalobaka, la clé de la banque Edo Monise, moto akosala la clé universelle de la banque, mpo soki ezalaka clé moko, jour banque yango ekanga, omoni ke Jerchris na Jefte balali nzala. Didier Lokala. Sika oza bambote na yo ebele, Zap na Zapet. Donc staff technique tout ya IBG Musique, en tout cas napesi bino bambote na bino. Likambo na moto te ekomaki o te, o te te. Michuri yaba ya yo yango wana. Michuri Yaba, l'éclaireur ingénieur Profat Kodila. Nabosani te masa na nga moko Héritier Wata Boss Live, hein? Donc motu oyo azopesa mpifo wana aza bureau ya kati, donc futur producteur ya Zege Mabionda, J Fongo na régie, pesa puissance. Donc yo nde makambo. Donc baoyo nyonso balingaka Zege Mabionda, so olingi ocontacte nga, numéro eza wana 089 15 711 40. 089 15 711 40. Donc artiste na bino oyo naza wana prêt na bapiebi bamakambo tu. Donc olingi même Zege Mabionda aya pena apreste ata na fete na yo to na mariage, na koya wana. DJ Samba kotielanga bamachine na batterie, basoda baza na kopesa makambo. Na autorisation ya Pape Scobar. En tout cas baoyo bamoni ke nabosani bango, bolimbisa ngai. Oyebi ka awa ndenge ezalaka, boyaka mpe makambo ya papier mpo esopaka ya na ndenge mabe te, bocomprendre kaka wana eza selon ngai. Donc tatouiler pema na ngwende na yo, nabosani te mama. Famille Cuivre mobimba. Bernice Cuivre, masa na nga Roussel Cuivre, petit na nga Gala mokonzi ya Indusa. Voilà, merci beaucoup. Donc, bopema na ngwende na bino. Nabosani te base Kiboya to royaume, hein? Naotala mpena zero bilili aza Zeke wana. Mabionda, mwa temps ebele tosisa yango na oyemba ye, osala bien Ya makasi. solo, eh. Eta Eza totambusa kopo na biso. micro, voilà, eza totambusa micro na Omonanga bandeko. lokoso te, do nalinga mpena makambo oyo. Nasali 3 mois naomona eloko oyo te, makambo baconfinement oyo. Eh, Nzambe. Voilà, Didier La Loi, opesi biso mwa programme ya yo. Voilà, oleki mpe omona badédicace po tosisa émission na Tous les oyemba. Bafani na ngai ya campus oyo balingaka DJ La Loi, Balula Balula, le génie créateur, Mamberi Ndanga, Masada Masadete Matsale, nayebi ke makambo eke nango bien. Bon, totalaka makambo ya épidémie oyo ndenge ezosala, ya pandémie oyo ekomeli biso na kati ya mboka, mais so makambo evandi nango, bosanti kaka babilo na bino ya sika. Mais na mopanzi mpe ya zikida, bamakambo ekende kaka nde leader alobi, makambo ekende nango vraiment Voilà, rapidement mwa badédicace, osala bien. Bon, bambote na ngano ebele ezaka na bébé Gilardi, bébé La Riche, bébé Marla, ndeti kaka donc. Maman Prisca Chimanga, maman na mokonzi, maître plein. Nayebi ke garçon Supra, double artiste. DJ Barela do bana quartier nyonso ya D, bana quartier D, bana 43, bana centre, bana Makondele mpe nayebi ye oyo aza na palin azolandela, voilà. Kitoko makasi. Voilà, merci Miko. Drumer Android, mwana popi, mwa badédicace mpo tozokima mpenza nsima ngonga. Suite ya temps. Talaka oyo eza ndako te, hein. Tolali nopongi. Voilà, rapidement, mwa badédicace osali. Napesi kaka mbote na libota na nga, bana kana tra mobimba, mama na nga, mama Angele, papa Ipo Matiaba, Kapi, napesi Eveline, na plus na susu na bana 15 ans mobimba. Donc bino tu mbote na bino. Paul Nzambe ya moto, donc soki azokuma. Voilà, rapidement. Oza na remorque. Rapidement, micro na fa, voilà, fa mwa bambote esalaka bien makasi na bato. Mbote surtout premièrement na notre big boss. So bomoni tolati kitoko boye, eza mpona bosi wa Fanya Tedi. Tedi Wafanya nguya. Michel mokonzi ya moto, mama Clarisse, papa César na kati ya palais na quartier de bana to ya Kaunatra, baza wana mpona koencadrer toujours sécurité mpe na baartiste na bango. Na DJ Samba mpe, mpo so toza grâce à DJ Samba, donc sans DJ Samba, donc mabe makasi. Na palais tout ya DJ Samba, DJ La Jovo Gloire, Love. Vraiment Jogolove, surtout mon petit, vraiment Jogolove na Kapesi Momba. En tout cas na saluer bino partout boza bozolanda biso. Voilà, Supra, mabanga eza te, ayo omonana te, hein? Nabosani. Voilà. Donc grand prêtre mère, mwasa leader. Merci. Donc bisika aza. Merci beaucoup. Mama ya Toumé ndako. Amai, merci beaucoup. Ya yo yango. Voilà, esengo ezalaki yanga ya koyebaka bozalaki tellement ebele liboso ba TV na bino kolanda émission bolingaka mingi, Fara Fara nouvelle formule. Fara Fara nouvelle formule na mokolo ya lelo, toyambelaki bino leader Benzema et puis Zege Mabionda, express des animateurs. Émission eleki kitoko makasi, ezalaki spécial Cobetox, animateur moko ya mboka na biso auta kotika biso. Mais tokosisa yango boye te, ngai nazo désannoncer, nakeye na ngai, mais bango nde bakosisa émission oyo. Donc prenez rendez-vous, c'est chaque samedi à partir ya 22h, émission Fara Fara sur la RTZ. Donc makambo bandoleka nango bien. Nsima bakamera tozalaki bongo na Sigal Sociable, et puis na régie finale J Fongo azalaki wana penepene ya Richard pa finaki. Merci na bandeko to bazalaki na bapalin, batiraki attention mpona kotala biso. Big Mama Nguya Force ya Souve Souverain Premier na palin na nga, Tiovulov aza wana, Bertin Mosolo aza wana, Espoir aza wana, Joel Kwete, Tania Kwete de Chris Mpolo, la maman de mes enfants. Bambote na bino nyonso. Soso nazalaki propre, c'est grâce à ya Tedi Wafanya, ye nde azopesa bilamba. C'est première fois na Kimpese émission bapesaka animateur wana bilamba, eza polémique te. Quant à moi, je vous dis bye bye. Natikeli bino de base Benzema et puis Zege Mabionda. Ouais. Madova Gila Kindoki. Bibode. Nazangi kobe na vie na nga mobimba, ngai masi bapriver nga bisengo mokili, bapriver nga lisusu kozala pene na yo, masa na ngai ye naleli yeyeyeye ye ngai ye nazanga papa na mama na mokili na yo, basi bapriver nga bisengo mokili, bapriver nga lisusu kozala pene na yo, masa na ngai ye naleli yeyeyeye Nzeke Mabiona. Bayembaka, toyemba mikolo oyo mpona mabe. Nazanga papa na mama na mokili na yoyo, basi bapriver nga bisengo mokili, bapriver nga lisusu kozala pene na yo, chéri na ngai yeye ngai ye Gabi Mbelani, président Escobare ngeye bolingo esali nga mabe. Mama botanga na césarienne ye ya bébé ta libele te Zege. Leader. Nazolela kaka, nazolela, nazolela kaka eh. Famille Bole. Nazolela. Famille Bole. Nazolela. Prince Kachimanga. Oke wapi eh? Nazondima te kobetosake ye ngai ye. Nazolela kaka, nazolela kaka, nazolela kaka, nazolela kaka. Yeah. Liwa yo mabe, liwa yo mabe. Liwa yo mabe yeye, liwa yo mabe. Liwa yo mabe yeye, liwa yo mabe. Okumi masa na nga wapi tozolelaka. Mikolo yiso, mikolo nyonso, gabimbelani ye. Mawa na motema ngai ye. Mawa na motema Zege Mabionda. Mawa na motema DJ La Loire. Liwa yo mabe yeyeye liwa. Liwa yo mabe yeyeye. Yo memi mama. Liwa yo mabe yeyeye. DJ La Loire. Naleli na motema nakomi olela ngai ye oh, oh, kobe kobe na ngai ye yaya. Liwa yo mabe yeye, liwa yo mabe yo, liwa yo mabe yeye, liwa yo mabe yo. Omemeli nga kobe kobe tose na ngai ye motema na ngai ye. DJ Samba Matambi azolela yo na motema. Bana fara fara bazolela yo kobe kobe na ngai ye. C'est que bien. Yawe tala likambo na nga oh la vie ye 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 talaka na ngai Yawe tala likambo na nga ngo la vie ye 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 talaka na ngai. Leader. Zege Mabionda. Ah, oyebi ke eza likambo ya kokamwa. Eza pasi makasi Zege Mabionda. Eza likambo ya pasi. Yango ezosenga mpo na biso totikali toyeba kotambola kwa tolingana biso na biso komivimbisa te kwa mpo moto aleki moto aza te yango te Zege. Yango leader. Ouais. Oyebi ke un certain mardi banini nabeta tout. Tokotelima. Oh, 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 kobe tax, oh, kobe tax. Ye nga ye, ye nga yo. Kobe tax animatero, yoka animatero akolela. Kobe tax animatero esika okei na lilita, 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 nzela ya biso nyonso. Lilita, lilita, nzela ya biso nyonso. Kobe tax, nga nazolela tika nabwaka ta kobwaka na rythme oyo. Kobe tax, alengo manzenze kingoma kinzenze lekelele. Mwana yikwenda kwama yikwenda bayaye. Kinuku yifwa kwama baketo bakudilange. Eh, Kobe tax, oza wapi? Nazolela kri na yo, naleli yango na rumba, yoka animatelo. Seka mabio na yeyo, bakobomanga Kobe. Ye nga yo, Didier Shamba azoyoka, Rusele Kwifre Nazangi Kobe na vie na nga mobimba ngai ye mawa trop nga de base nalelie. Nazangi Kobe na vie na nga mobimba ngai ye basi ba prive nga bisengo mokili ba prive nga lisusu kozala pene na yo Kobe toxe na ngai ye ye pasi Gabi Mbelani Eric Tola liwa yo osali nga mabe mama munungo ya oyoyo Kobe tose esali nga mabe. Ye nga yo. Se lelo pembeni ya Benzema, Zege Mabionda koyemba koleka bachanteur rebele kobetolelaki yo uta mokolo tolingaki kozwa yo na morke kobetokse nazangi maya koloba nalela yo na monoko kani kobetokse. Nazolela liwa yo yokabola biso na baye tolinga, liwa yo mabe yokabola biso na baye tolinga, liwa yo mabe yokabola biso na baye tolinga, liwa yo mabe yokabola biso na baye tolinga. Oh. Nazangi kobe na vi na nga mobimba nga de base, basi baprive nga bisengo ya mokili, baprive nga lisusu kozala pene na yo masa na nga yeye kobetose naleli ye e nga ye liwa yo osali nga mabe, liwa yo osali nga mabe.